8 ans, Muzito atiki 1 milliard 500 millions. Matata oyo ozokotela aye kotika 800 millions, mais moto akoti na nsima ake na 3 milliards koleka, aza incompétent. Joseph Kabila asali de 2001 à 2007 avec Gizenga na Muzitu bakota budget ya plus de 5 ans ezalaki moins de 1 milliard de dollars. Palu nde pour la première fois amemi budget ya mboka na 1 milliard. E na nyonso, Matata prétendre ke ya komobiliser 8 milliards, baréduire budget na ye na nse na parlement, parce que budget esengaka bagendarme ya finance publique internationale, ezali Banque mondiale, FMI, bandima faisabilité ya équilibre de recette en amont, en aval ya budget na yo. Ye moto aza compétent, asali courage de recette, akiti na se ya 4 milliards. Félix Tshisekedi aye na gouvernement de warrior. Moins d'une année, baassignation ya régie financière pamba, mois de février, mois de mars, mois d'avril, chaque mois eleki 1 milliard. C'est-à-dire eloko Dieudonné Mukadi Barnabe asali na DGI ezoleka budget ya l'État Joseph Kabila ya 4 ans. Tshisekedi aza incompétent. Il y a des Congolais botikaki na nkombo ya NP, c'est-à-dire non payé, NI, nouvelle unité, 84 000, 64 000. Otiki enseignant na 50 000. Ilunga Ilukamba su, Tshisekedi amemi ye na 100 000. Après le départ d'Ilunga, Tony Mwabe, les autres bamemi gouvernement mboka na enseignant na 300. Nani aza incompétent? IGF oyo esalemaki na 1985 ekufaki liso na ntango na yo, ezali komona te nana odétourner mboka mboka. Lelo, avec les contentieux administratifs créés par l'IGF, avec les patrouilles financières et avec les trois modes de contrôle Gilles Alingete atie, otie lokolo na tie, a priori, a fortiori et concomitant, mbongo ya mboka, même États-Unis endimi.